Yo la famille, c'est ton youtubeur, le youtubeur, ton youtubeur préféré, toi-même tu sais, c'est ici que ça se passe. Ici c'est la chaîne d'actualité, chaîne Makambo, chaîne Impact, P de danger. Ici on dit la vérité pour le bien de l'humanité. Mais voici de retour pour vous dire des bonnes choses. On va parler de toute l'actualité. Héritier Watanabe qui lance des pics à Fally, à nouveau. Double discours, il prépare son concert, mais aligné à la polémique. On aura des choses à dire à Héritier Watanabe. Fally Ipupa, on lui demande des sold out. Ferre Gola Lora abetaki double Adidas Arena. Fally Ipupa baosenge ba sold out mpona baévénement na ye na Paris ezozala sold out te. Plus précisément, c'est la maman qui l'a posté et beaucoup de gens disent fallait asala sold out, etc. Balingi bakomisa ndeti sold out soki nini yango. De l'autre côté, il fallait faire un grand geste d'amour à offrir handicapé moko to nde tobenga bakoka koka moko vélo. Mais il fallait a été critiqué. Je vais vous laisser suivre la vidéo, c'est juste pour illustrer. Nalina mon commentaire, il y a ba tentente nde bazala na commentaire. Otie vidéo yango mpona nini te? Eza vidéo pour illustrer ba propos na ngai, analyse na ngai. Je précise parce qu'il y a toujours des gens dans l'espace commentaire qui viennent pour énerver les gens au lieu de venir pour dire des bonnes choses. Voilà. On va en parler et on va parler aussi de toute l'actualité. Il y a beaucoup de choses à dire. Restez branchés. On regarde cette vidéo, comme ça, vous aurez un point tout décortiqué. Parce que dans son impact pédagogie, il y a danger. Tous les cas. Public oyo baoya le 21, oyebisa bango nini? Soki mwa eloko oyebisa bango. Ya liboso nano, monsieur le chanteur, po ezala mutu mobaya nanga Héritier komelelanga mai kuna te. Eza te o nzembo moko katikati omeli nzembo mai te. Papa sango Israel Mutombo ya mama Leti, na komela mai te. Yo mo omona ntango na kokota mpena nde na kobandelela makambo, okocomprendre. Eza makambo oyemba. Donc naoya nanu monsieur le chanteur. Monsieur le chanteur. Na kati mpe fo bobikanga na uta Wenge, fo topanza nteke. Teke, c'est-à-dire kobina makasi, c'est ça? Tokobina, tokoyemba, tokobina, mais mingimingi tokoyemba nanu. Elo mosusu awa eza Paris. Dollars, ça te coûte quoi en tant que Fally Ipupa, numéro uno de la musique congolaise? Écoutons Nino Sombela, la fille. Ezaka 1300 $ ya pamba. Eza électrique, chaise roulante électrique. Azotambwisa na yango, aromani yango etu ke osombela mwana, okomisi moto ana na problème na makolo, okomisi esu moto asalaka maboko ne pasi ezalaka te. Yo zongisa kiti wana. So ozongisi kiti wana ntina oyo choquer yo atange moto adirige ya TikTok na ordonne yo. La fille nayebi nkombo na ye te, nabosani. Botage moto ayebi nkombo na yo, osala esu video na osala video tous les jours, ozongisela Fally Ipupa kiti wana. Ngai na osombela chaise roulante oyo. Non mais Fally andoke amotema mabe. Non, kabaka kabaka na bato, okotika nyonso wana, okotika yango, okotika. Ntango olingi osungasunga bien, ozosalaka matala na bamona oke Fally okipaka nayebi so bazwaki kaka kiti, bakangisi yango. Non, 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 mais Fally oza motema mabe. Fally, Yo oza motema mabe. Yango wana ti sikoyo ozokoka kobongisa misu ya Malka te. Malka aza na lisu 5 heures, zalaka maboko pete, kodépensaka te bamontre, bachaînette, banini. Malka lisu moko etalaka boye, moko etali boye. Baza na capacité ya kobongisa mwana misu ekóma bien. Ntango akóma moko, bando seka ye, babando seka ye. Mais yo mpapa oza maboko makasi. Non, na confirme vraiment leoki okabaka te. Yango bamusicien na so te kotofuta bango ata 500 $ les mois, et pourtant na mbongo. Baaméricain so bangindi bangindisa entourage na bango, yo te. Je suis déçu. Yo la fille wana nazoyeba kombo te. Fille oyo, soki Mervin déjà aya koexpose nzoto mutakala mobali na ye, ndeni on respecte Fally. C'est ça la communauté congolaise. Basenzi baleki ebele. Donc motu moko oya kose permettre, asali mpe video, acritiquer mwana motu, acritiquer boye, alobi boye, parce que nini? Ali ya mosenzi. Ndeni baproblème na yo de foyer, soki mampuya na yo, soki nini, oya koexpliquer yango, osala yango mpe live. Bacongolais mpe baka bato moko temo bayele ekoka te, bazosepela mpe bazoya mpe baopartage yango. Motu akomi na niveau bongo, aza na pudeur te. Ndeni areconnaître mambo ya malamu oyo Fally azosala? Allons-y réfléchir. Fally Ipupa, il vient de nous sortir des lives. Bato baréclamaka toujours que Fally Ipupa abetaka baconcert, tozwaka yango te, balive yango emonanaka te. Vous voyez que Fally Ipupa sait comment surprendre les gens. Abimisi biso ba live. Et puis ba live te que non, boke na studio, bo raffiner yango, bolongoli ba imperfection. Fally atia yango bongo na ba imperfection. Ozongi bien que son ebandaki nano na se, ti emati. Asali yango te ke oyo ake atruke, babakisi soki banini, batie ba makelele nde na wenge ezalaka kala. Esika bato bagangi na bango te, bango babakisi, batia kogangaganga pamba pamba. Asali bongo te. Atie bien ba live ndenge esengeli. Super musique live, atie bato bien live na ye ya kidianfuka, atieli biso ba service, ba concert auti obeta récemment na poto, atieli biso yango. Donc ba warrior boke consommer, et puis il fallait pas atia yango de façon cachée, donc faut découvrir yango. Atia yango na ndenge ya YouTube musique, ya YouTube musique je crois. Oyo esalaka ekotisaka l'art wana, atie ba version audio nango. Donc bato boke consommer yango, et l'artiste sait comment faire les choses. Atiaka toujours ba vidéo moko boye ezalaka caché, faut zapela accro na chaîne na ye, na page na ye pour découvrir yango. Donc allez-y consommer, vous allez voir que Fally Ipupa nous a offert de la bonne musique. Ayembi danger, et il faudrait que l'artiste nyonso ba copier sur Fally. Soko lingi otiela biso live, olakisi que yoza grand chanteur, yoza soki ndenge nini, tiela biso live ndenge obetaki yango, nde bato bayokaki yango mokolo wana. Eza te oke omodifie yango, oraffine yango, obimisi yango bien, après otia yango na YouTube, olobi ke yoza mokonzi ya live. Ba live no emonanaka. Bon, ba live oke otia na studio, yango nde ozobetela tolo. Fally Ipupa atie eloko moko boye oyo ezali que a changer eloko te, a modifier eloko te. C'est de ça qu'il s'agit. Ba artiste faut bosala ndenge aosala po ye nde guide na bino te. Boyebi te. Guide aza moko, eza Fally. Moto aza numéro 1 azalaka moko, eza Fally. Et puis na ba domaine nyonso tozwa na numéro 1 lokola Fally te. Boyebi te. Fally Ipupa na ba tozwa na moto moko awumela autant na ki leadership, na ki numéro 1 depuis Congo ezalaka Congo. Moto awumela na actualité ndenge Fally awumeli boye ndenge 18 ans, ye kaka moto azalaka azo chapeauter, tozwa na moto ya bongo te. Donc aza maman na influenceur moko non tozwa te. Et c'est normal que bato nyonso bacopier sur ye parce que aza wana, aza modèle, aolakisa biso nzela. Fally sait faire les choses, il sait faire les choses, il sait surprendre les gens. Même en ce qui concerne le Stade de France, j'aimerais dire un truc. Vous savez que Fally Ipupa n'a pas l'habitude d'annoncer ces événements. Tina omwana ezokoma actualité na communauté congolaise, bato balobela yango. C'est pour une première, Fally a annoncé déjà événement avant que ezala officiel. Asala yango te. Tovanda pour afficher bimi U Arena. Mbala moko na jour ya billetterie. Mais Stade de France, c'est le seul événement où fallait annoncer déjà au préalable pour avoir la préparer. Et c'est pas, c'était à la demande de sa maison de production. Lors il y a U Arena, fallait dire U Arena, c'était une façon de faire le marketing. Bato tout bazalaki na ING, bato tout bazalaki na Ovo bazala au courant que il y a un grand événement qui va encore se passer dans les jours à venir. Ce que Fally a fait à U Arena, c'est resté inoubliable. Le plein qu'il y a eu à U Arena, personne ne pourra le faire. L'artiste congolais, redescendez sur terre. Sachez un truc, que Fally Ipupa, c'est pas du hasard. Fally Ipupa, c'est un artiste mélancolique, un très talentueux, un artiste qui a mélangé beaucoup de musique, un artiste qui est riche en musique, riche en connaissances musicales. Aza la connaissance makasi, aza maestro, na bino, aza maître. Aza musique bien, a proposé bonne musique, en même temps a proposé pena image moko ezo correspond à la musique na ye. Vous allez remarquer que Fally Ipupa, quand il passe dans une émission, émission alata, fallait clasher mutu te, aleki te na émission comme clasher mutu. Mais l'émission n'a toujours un impact. Parce que c'est quelqu'un qui a su lier le personnage Fally à son art. A lié biloko wana nyonso, personnage na ye ndenge se présentera dans les médias, et cetera, sur la place publique, na art na ye, a combiner yango, na musique a proposé, na image na ye, nyonso ebalana. Il a symbiose ya makambo ebele en même temps. Et yango wana, non, conseiller même la Gaz Mawete pe, il faut travailler personnage wana. Gaz Mawete akosala émission, mais eleki nango sans impact. Un artiste, il faut a impacter. Soit aleki émission, il a été polémique, mais il faut loba na ndenge moko boye, on sent que ça c'est un leader. Ce sont des choses à copier chez Fally. Il a eu une certaine personnalité. Soit aleki émission, aotika empreinte. Ata émission, on est émission politique. On va sentir qu'il fallait passer dans une émission. Mais c'est pas donné à n'importe quel artiste. Aujourd'hui, Gaz Mawete, il est en train de profiter, par exemple, de la notoriété de Fally, des Warriors. Bato mingi na concert ezalaki ba Warriors. Mais esenga soki ko-orienter personnage wana omisala. Ozwi opportunité ebele, oyembi na bato ya ndenge na ndenge, mais osenti bien que aokomisa eloko wana te, aobalisa musique na ye te na personnage na ye. Donc on sent pas vraiment qu'il est imposant, il s'impose. Or, un artiste comme Fally, il s'impose. Aza modèle ya Rolanda, yango tosenga baartiste, il faut suivre Fally de près. Il faut suivre Fally de près. C'est un artiste, lelo soki Fally aza critiqué, eza parce que toza na artiste oyo aye te, ayemba nano na ligne te ya baartiste congolais nde bayanda oyemba de ya kala. Fally aza na ligne ya batabule te. Donc aza motu moko aye nde, il sort du néant. Aza motu moko nde aye kaka mama na musique avandisi, il sort du néant et il fait les choses bien. Hey, il fait des choses bien. Fally azocaresser mitema. Bokoyoka baacoustique wana, bomona meke ayebi kocaresser mitema, ayebi kosala batexte bien, ayebi nyonso, kobina bien. Etaka Fally mpena abinisa biso na mopepe. Jour mosusu Fally oya kaka, asali soki nini yango wana, tobini taka tobina plekes, eyebinisa bato na yango. So asala eloko ya bongo na misika Congo, motu te. 207 lelo so ezwi lisusu ampleur na makambo akabasela nyonso, ebakisi lisusu ampleur na minute oyo evandi. Et on voit comment bana ba Bonne Vie, j'ai regardé des vidéos parce que ici ça demande des droits d'auteur, des vidéos où bana Bonne Vie ba binap 207. C'est rare baartiste ya génération na ye omona bayaki bana ba Bonne Vie, basoni ya pembe, bato wana nyonso wana toyebi, babina banzembo na bango, basala yango bachallenge. Pourquoi basala yango te? Parce que baartiste wana bayebaka te kolier les deux. Image na oyo en tant que motu, bato bamonaka ke basentira ke base sentira à l'aise ya koyoka musique na yo. Motu oka neti Ferre, bokotiaka lisusu te ke aza neti kobeta compétition moko na Fally. Tomona nano te Sona Pembe aose sentir à l'aise abina musique ya Ferre malgré babiloko nyonso yanga bo yanga. Bomoni nani yango ya Bonne Vie abinaki yango? Mutu te, parce que image na yo artiste eza nano ya kimusenzi, bamona neti koza tellement basse classe. Ok, Fally acomprendre yango que artiste faut ozala mpena ndenge baaméricain bazalaka, montre bien, nini ya bien, bato basentir bien ke présence artiste oyo okozala no bien riche soki ya ndenge nini, ndenge nini te. Parce que nde toimaginer Fally, tokoimaginer kozala peut-être na ba 100 millions, 200 millions d'euros na compte na ye. Au moins apesa yango bongo te, mais apesaka image wana que non, c'est même un milliardaire. C'est comme ça un artiste opesa image moko, motu ntango otala oloba e jo benaza jo aza milliardaire. Eza travail mobimba ya image ya artiste. Yango ezosala mpe ke ezosalaka eoteka musique na ye. Bamona na musique aosala yango bien, aotya bamaloba bien. Nde par exemple toyoka nzembo lokola Nourrissant, nazo comprendre te, mais ça me fait danser. Ta banzembo ya bongo atya baterme moko boye, nazo comprendre te, mais ça me fait danser. Donc na étranger so ayoki à partir wana, azala captivé mbala moko. Donc aosalisa biloko ebele na musique na ye mbala moko. C'est un peu anodin makambo na oloba, mais eza biloko moko boye ya mike mike, mais ejoue un rôle moko très important, très important. Omoni, donc c'est un artiste qui sait faire les choses, il a su construire sa carrière. Donc moto okoya te kaka na loyenge que yo mpo otie événement na salle oyo Fally mpo batiaki ke neti yo okokani na Fally mbala moko. Non, bokokani te. Bagims nde baza bajaloux ya Fally, faut toloba ngo bien. Nazongi esu maloba na nga oyo batiaka nga na pa axe jury, bakatakata bapropos na nga. Nazongi nango susu, Gims wana baa bajaloux ya Fally. Pour eux, il fallait kaka Fally azala kaka ndeti mission moko ya blédard. Ils étaient pas en fait prêts de recevoir Fally na sphère na bango, ils étaient pas prêts de recevoir Fally na kati ya cercle na bango. Balamona kaka Fally akosuka na ndenge bamission blédard, bamission na biso ya Congo. Quand ils ont vu que Fally sikoyo aye na territoire na bango, aosala makambo ya danger po Stade de France wana ekobetama. Bokanga makambo na lobi, Fally aosala makambo ya danger, aosala ba Urn, aosala makambo ya danger, ba Bercy, malgré que combat ezobombete. Fally azosala makambo ya somo, aza streamé, azozwa bacertification na mboka na bango, place oyo bango baévoluaka. Du coup ils se disent que ils se disent que jo oyo, il faut totika ye kaka aza na ndenge ya bablédard. Tosala nde nini? Faut tosolidifier polémique na bango na Ferre. Ntango bazalaka bato balotya bango ndenge moko na Ferre, biso torespire. C'est comme ça que eux, ils ont réfléchi. Tu sais que vous savez pas que Gims wana na Dadju bayebi na bango te mpo bango moto bapesi makambo ya concert oyo. C'est une vérité, eza fait. Bato bakoboya na bango, mais nga nayebi makambo na source, eza bongo. Nsima ya concert ya Ferre oyo, bango mpe baa na kati, bango bayebi na bango ke Ferre aza na ye rentable te. Bayebi yango, bayebi ke Ferre aza artiste moko te. Soki ndenge nini, aza wawu te, aza artiste moko parmi bapoids lourd Afrique te. Bayebi yango bien. Bango bayebi bastatistique koleka biso kutu. Baa na kati ya industrie, bayebi ki eki. Ils savent comment Fally pèse plus que Ferre. Bayebi na bango, mais ils veulent que Fally neti tozongisa ye na ndenge ya communauté, totia Ferre poids mpo tosolidifie polémique na bango. Du coup, banomonaka Fally nde mona Ferre, biso tozala neti kaka likolo na bango, ke Gims prêtre Gims. En réalité, bagims wana baa bango baloko, mais na ndenge ya poto, mpo Burna Boy ye wana ti aye awuti Afrique, abeti stade na Londres. Burna Boy abeti arena na Roumanie, abeti beti badome na Amsterdam, abeti mpa na biso na Allemagne, abeti beti beti baplace oyo Gims akokobeta te. Sikoyo so totie Burna Boy international na ndenge international ya solo, totya mpe Gims. Bomoni ke totya Gims te, mais bacertification ezwama wapi? Na France. Aza na ye quand même international, mais aza mpenza semi international na ndenge so tolobi totya na ndenge ya solo. Baburna Boy baleki bango na niveau ke kozala international, baleki bagims wana, badadju po place mosusu Dadju akokoka te. Taka basangisi Dadju na Taike na ovo Wembley Arena, bakoki kosala plein te koleka Fally. Ndeni moto ya bongo bomone monstre te? Ndeni moto ya bongo bomone monstre te? Awuti Afrique, awuti, aza blédard, aye asimpose, abeti ovo Wembley oyo bino bosangani yo na Taike, mais bokoki yango kaka te. Centre Bell bokokoka te. Fally azokende vers le sold out na Centre Bell na Canada. Bokontinue kosomba batike, bandeko ya Canada, tobeta yango dada. Fally soki azosala makambo na niveau ya bapoids lourd, bomoni ke bato wana oyo baza na ndenge baévolue na ndenge poto, bazala bien te, bazose sentir mal à l'aise. Il faut baluka baétouffe Fally, baétouffe baprouesse Fally. Kosala nini? Kolaka ye kaka na makambo aFerre. Et Dieu merci, lelo tocomprendre réalité, qui est qui. Bato tout bazongeli baconcert na poto, mais tocomprendre niveau ya chacun. On a vu Gaz Mayote qui a réussi na Cigale. On sait pas, prochain événement ne sera okende Zénith. Mpo nanga akende so Olympia te, eza na sens moko te. Natali Olympia ya Singila, natali Cigale na ye, naomona nga ntina te. Mpo ya nini Gaz Mayote faut akende so Olympia? Akende mama Zénith, soit abeta Adidas Arena soki alingi akende na, mais akende na lokola Ferre te. Na kama me bagaz Mayote baleka mpa bamige niema. Yo oza plus soutenu mpa bawarrior, audience no eza bawarrior. Yo faut leka mpa na biso te, mpo biso nde motu bawarrior bayokaka. Yo faut kende epa na biso, olekaka mpa na biso, oleka na bachaîne oyo eyelobela mingimingi Fally, mpo audience wana Ferre wana ekoapportele nango eloko te. Bazalaki na bango mpe mpenza trop te, bagaulois ya moko moko peut-être oyo balingaka musique na yo, mais yo oza plus bawarrior moto basoutenaka na bango. Yo zala no kaka wana mpa bawarrior. Félicitation à Gaz Mayote, abeti Cigale na ye. E Fabregas, tomoni ndenge aéchoué, tomoni bato nyonso omona niveau moko moko. E Ferre qui se disait que so natie U Arena, na Fally ke na danger, na osala soki nini yango, vu que eza sala oyo Fally abetaki, esala soki nini yango. Mais tala lelo oyo, tocomprendre na biso vérité: y a pas l'engagement. Bozonga kaka na il n'y a pas d'engagement. Bozonga kaka na période ya U Arena ya Fally, bocompare ce qu'on a U Arena ya lelo ya Ferre. Bomake eza eloko moko te. Engouement ezalaki na U Arena déjà premier jour, site ebloka pas. Ferre esalami bongo te. Bato banda koposte, bato bakokende ntina liboso ya U Arena, baosala makambo, mokili etelemaki ti jour J. Tomona plein à craquer, mokili ezalaki na U Arena. Totala, tozela événement na bango, tocompare baimage. Et au-delà de cela, Ferre ne va rien proposer de mieux, genre spectacle tomonaki Fally ndenge azokota entrée instrumentale, mpo logistique eza moko te, budget eza moko te. Fally concert ezalaki ya gros budget. Fally ezalaki concert ya gros budget, ezalaki concert moko ke bato baoya 40 000, faut kopesa bango budget ya malonga, kotia budget ya malonga plutôt, logistique ezala au rendez-vous, son, lumière, synchronisation, makambo nyonso ezalaki na niveau moko boye ke Ferre osala yango te. Ana professionnel akomi nano na baniveau wana te. Bana baartiste ya mike, eza kaka ke biso na communauté. Lokola Fally aza nde moto ya mangala, tokoma kotie kaka na bato nyonso. Bana baartiste ya mike devant Fally. Bakomi nano na gabarit moko te en terme de carrière, en terme artistique. Bana gabarit moko te, bana monene moko te. Ferre aza nano mioto. Fally aza déjà pita modo. Fally avimba déjà. Ferre aza nano mioto, akondi, donc aosouffrir nano na malnutrition musicale, malnutrition artistique, malnutrition ya banzembo. Aosouffrir nano na eloko wana. Fo aliamela potopoto ebele po avimba, aya monene. Yango wana naokama bango nde baosenga Fally o sold out. Bakomi kobeta masolo ya basold out. Ngai naocomprendre bino te. Ferre Gola awatia mayele na concert moko, Adidas Arena, botieli mayele nyonso kaka na concert moko. Mais Fally mpo akomi na niveau su wana te. Fally aleka da baniveau wana na Fally mpe ntongo atiaka Bercy, mayele ezalaki kaka na concert moko. Bomonaki résultat eza différent, ewumeli te, pas sold out. Mais ntango botia mayele kaka na concert moko, bocompare te na motu oyo afongoli babilletterie ebele na mbala moko. Tocompte nango te, eh? Fally afongoli billetterie ya awuta ntango kobeta nango déjà baconcert na Poto misato, ok? Afongoli billetterie misato na France, afongoli billetterie mibale na Allemagne, afongoli 5 billetterie na Amérique. Eza eloko Ferre akosala yango te. Atya bagaulois na équation wana, bosomba babillet nyonso, asala yango nano te. Akomi nano na gabarit wana te, akomi nano na grandeur wana te. Kofongola babilletterie en même temps, aza nano na grandeur wana te. Siko ndeni moto abongo bolingaka botyaka ke te, botya Fally pression moko boye, ata nano catégorie moko ekomi épuisé te. E soki nini yango nini, oh, bino botya mayele na concert mo bocomprendre ta mayele ya Congolais place esukaka. Ozoliki mayele mokie Congolais, eloko eza comparable te. Ferre aza nano na niveau c. Ezolakisama bien ke baotya mayele na concert moko, mais malgré baotya mayele na concert moko, bazotriche kaka. Bokomosalela bino mo bacarte de crédit na bino mo, bosomba baticket, après bokende kopesa yango na mayele na kintsweki. C'est ce que Fabregas a fait. Baconséquence tomoni yango te. Jour J, bato baye te, po osalaki osombi mpo baannule concert te. Yo mo omisombeli baticket na yo, après ekomi jour J, bato yango baye te. Okomopesa raison ke yo bakende matanga Mimi Tshikeva. C'est du n'importe quoi. Nga lo na dépense ticket 150 €, nasombi bilamba na nga, nakende na concert ya Fally mpo motu moko akufi, oyo aza kutu mama présidente ya bawarrior, aza neti mama présidence ya Villa Nova te. Alingi natika na nga, motu na villageois, nalingaka Fabregas, naki otika na nga Fabregas mpo nakende makambo ya Fally, eza na sens te. Donc neti nga boye, nalingaka na nga Fally, motu moko bakufi, soki nde nini yango feza RDC par exemple, mpe nani yango akufi, nalobi bongo te bakufa, mais ezaka exemple. Motu moko akufi ya communauté, ayebani makasi, natiki na ngai makambo ya Fally, nake motu wana mpo motu yango aza nani. Nadépensaki ya mbongo, nasombi bilamba mpo nake concert ya Fally, ezala na sens te. Mpo nake concert ya Fally te, fo ezala bien raison moko valable ezoconcerne vie na ngai. Mais kozala te ke non, mpo motu moko akufi na communauté, otiki, eza na sens te. Eza bajeu boosala. Concert so eza na engouement, toyebaka yango likolo nango. Ferre lisusu ayebi kosolola te, maboko makasi, etc. Tomona tour bato bakosalela promotion nde basalaki na Adidas te. Donc promotion elali, concert wana abeta yango ya capacité mokie. E na olinga nde bozala honnête après concert wana, boloba na bato ke non, concert oyo tobeti yango ya capacité ya mokie, bondima mpo toyebi Arena nde ezalaki. Tomonaki yango na concert ya Fally. Totala mpe bino so bokata sali na katikati te, bosala yango BBL, bosala mpe chirurgie mokolo wana, chirurgie, Bosala mpe chirurgie mokolo wana, opération kata sale. Toyebi na biso ndenge esuka film oyo, totala yango déjà. Donc ça, c'était une réponse à la mama oyo azotia babiloko. Nayebi ke la mama aza aosepelisa badétracteur. Eza façon ya koma kovivre na nsima kofinga Fally comme tous ces autres détracteurs là. Il faut que basalaka bongo pour audience na bango. Eza bato bafingaka Fally, il faut bacontinue konourrir yango. Toyebi nde biso tonourrir audience ya bato ya vérité. Donc bosalaka nde bosala wana, mais vérité eza wana que baza na poids moko te en terme artistique, baosala na niveau moko te. Lelo Fally akomi na capacité ya kofongola baconcert ebele, babilletterie ebele na mbala moko. Ferre akomi na niveau wana te. Botenir compte mpe na eloko wana, eza très capital. Mais bawarrior mpe bocontinue kosomba baticket. Fally aza likolo makasi, jo wana alikolo, alikolo. Fo tolobaka yango mpenza clairement, sans mâcher les mots. Jo wana aza likolo, amemi musique na biso likolo, e mutu moko te azodétrône ye ti sikoyo. Pour preuve, banzembo nde moto eyebeta na marché nani yango abeta na bafe koleka Fally? Mutu te, ngai amoni nanga te. So oyo oyebi, tia ye na commentaire. Aza te. Apesa bango motu mpasi, baoyoka vertige na minute oyo, baokoka te. Et moi, je trouve ça ridicule, la communauté na biso, des gens qui n'arrivent pas à accepter les efforts de Fally, les prouesses de Fally. Ça me fait mal à la tête de voir des gens qui n'arrivent pas à accepter les prouesses de Fally. Fally Ipupa asala makambo baartiste congolais basalaka te. Baartiste congolais bazala na bambongo, baa bamillionnaire bango nyonso, mpo moto nyonso na Congo aza millionnaire. Soki oza na mwa mbongo, noza millionnaire. Nayebi te par rapport à quoi baloba estimaka baprix wana, nayebi te, mpo toyoka mpe masolo mosusu ke lopango moko ezotekama 500 000, artiste ana mbongo te, ana cash te na compte bancaire, nazokoka te. Toyoka bamakambo mosusu, Fally aye asombi yango. Toyoka bamasolo ebele. Donc millionnaire yango moto nyonso azalaka na Congo, toyebi te ezalaka dû na nini bolobaka bongo. Bref, bino motu boyebi yango, boyeba yango bien. Fally Ipupa asali baeffort na ye, azwa mbongo aza nango na musique. Bawarrior basombi baCD na ye, bastreame ye, baconcert na ye epesi bacachet, bato basombi batika baconcert, etc. Eti lelo baocontinue kosala yango. Moto aforce ye te asala give back. Na motema malamu ne akoma kosala ba give back. Omona abimisi bato na bahôpitaux, azongisi boye. Mais bokoki koexige ye te ke apesi motu cadeau ya vélo, boloba bofinga ye na TikTok, bosala soki nini yango wana o te. Fally asombela ye vélo moko électrique, or eza volonté na ye, eza makoki na ye, asali geste. Aa papa na ye, ye moto abota mwana wana, abota mama wana ya koka, aza obligé te. Combien d'artistes bana na Congo basungaka bato? Makambo agoma wana, nani asala makambo badon koleka Fally? Fally aza moto ya liboso asala fondation. Mais bamikolo nde bazali te, bakofi bato wana nyonso mikolo aFally, biloko nyonso nzoto ekoka avant oyo ya Fally. Mais pourquoi basala yango te? Boexigea bango eloko te. Fally atongi école, atonga école na Goma, bocritiquer. Asala be bon, eza ekulusu amema kozala numéro 1, ekulusu yango wana te. Bokoma kocritiquer na makambo moko ezanga ntina. Et puis na Congo, nana yango atambolaka na vélo ya électrique, bakoka wana batambolaka ndenge wana nde basombeli ye wana te. Alors atambola kuna makolo, aotambola, azoka na bachez nous. Fally amatisi ye mwa niveau. Tokopesa Fally conseil kana Fally kolukele eloko moko électrique, mais eza te na ndenge moko boke ya licoli, ya impolitesse, koloba babêtise, etc. Non, ayez un peu de respect. Fally anga moninga ya bino te, ah, moninga ya bino te. Ayez un peu de respect, de retenue. Fally asali geste ya malamu, il faut na koféliciter action oyo azosala wana. Beaucoup, c'est pas donné à tout le monde. Bato nyonso te basungaka na niveau wana, bato nyonso te baza na niveau ke na motema wana. Et qui sait soki Fally aprometaki madame wana peut-être aolukele oyo électrique, et puis atambola nango na banzela nini, na banzela Kongo wana oyo électrique, aotambola nango na banzela wana, aosala banzela wana barisque, baaccident, etc. Faut voir mpe environnement. Eza mingimingi na Poto bato batambolaka na baoyo électrique. Na Afrique, na bazelu, na makambo ebele ebele, bato batambolaka na ndenge wana. Bolingi Fally asala ndeti nini? C'est du n'importe quoi. Botika bongo, pardon. Fally apesi message na bawarrior, bopona place, place ecréer problème. Bababa mosusu balobiki te Fally fa beta double Palais du Peuple lokola Festi Mpiaka etikeli biso lisuma na Congo. Événement liboso eraté na niveau wana, échec na niveau wana. Non, tozwa na événement bongo te. Fally fa ya na Palais du Peuple wana, asokola yango, apurifie yango. Bawarrior basengi bongo Fally, la majorité bawarrior basengi yango. Soki yango te, ndolo loso, ndolo esimbi te. Fally mpe beta biso double Palais du Peuple, tolongola botutu wana Ferre ayaki nango na Congo, tozongisa yango bisika, tozongisa yango mpo bandibu so mpe baindien so mpe bantiya ayaki na bango wana, tozongisela bango yango. Fally sokolela biso Palais du Peuple, tobina, toyoka musique. Formule 7 depuis ebimaki, bato akini baprofite mpenza trop te. Pesa bango double événement na Palais du Peuple wana, mwa 5 $, bato baya, po événement mbongo Ferre akokaka na yango te. Bato balingaka Ferre kaka na ndenge ampiaka, aza artiste oyo balingaka mwa banzembo na ye te. Mais lokwa baka na mwa haine aFally, tikaka tokende, tolakisaka toye mobondo. Basali opération Paris La Défense, aposte opération mobondo. Ta nde bosama na ndenge ya communauté. Après so bobeti mpiaka, bokoma kosa ya Fally makambo oyo te. Abengaki Macron, basalaki soki nini yango wana. Kaka ndenge kaka communauté communiquer na balangue oyo osalaki bato bayoka makambo na yo. Bomoni te ke Fally asali différence. Ntango azocommuniquer mpo na international, alobi yango na français. Ntango azocommuniquer mpo na Kine, alobi yango na lingala, mpo eza uniquement mpo na Kine. C'est ça on appelle la communication, la vision, avoir un bon entourage. Faut ozala mpe na bamanager ya bien. Baartiste, boyeba kos'entourer, ekofaire évoluer bino. Bozala na personnalité, bozala na image, boyeba communication eza nini. Bino botravaille te, bolinga bozala na barésultat bien, mais bozotravaille te. Nga na omona travail boopesa te. Bolinga bozala na barésultat bien, mais bongo travail, botravaille nano te, botravaille te, Seul moto atravaille ye wana Fally, yango azoréussir, mpo bagwa bino nyonso bokaka nango. Artiste nini aza na gwa te? To aza na spiritualité moko boye te quelconque, bino nyonso bokaka nango te. Sikoyo travail nde motu fo elanda, yango nde makambo. Bawario, bopona, bopona, bopona le 19 na le 20 octobre, tobina na ndenge ya Kisasa. Et puis batournée américaine, bapoto awa, donc bosombasomba batike. Bato Allemagne, bosombasomba batike. Bato États-Unis, Amérique, etc., bino nyonso na Canada, bosomba batike, pardon. Baévénement eleka bien. Tosala makambo te mpo na polémique, mpo Kabasele asi akweyaki na mai, ya okoka soki korattraper Fally te. Mais faut tosala makambo bien, donc bocontinue kosomba batike. Héritier Watanabe, pour clôturer, Héritier, il n'a pas toujours compris les choses. Il n'a pas compris que Fally aujourd'hui, c'est une image. Fally a beaucoup de fanatiques. Na polémique na okotisaki na Ferre, bawara bazalaki prêt ya kosoutenir yo. Faut savoir jouer. Bawara bakomaki na mposa basoutenir concert na yo, po quand même ozala quand même na mwa banzembo, okenda na orientation musicale na yo, ça va. Mais oye lisusu na discours ya mabe na suka. To yo olingi obeba na Ferre, obeba na Fally, oza na bafanatique moko, olingi osala neti nini? Tant événement ekosimba te, bokomi oya kopesa so baraison, okomi okotela biso na banzembo: "On me dit souvent que je suis été roi", soki nini, été noir, soki nini yango. C'est du n'importe quoi. Ndenge oyo olobaki non, biso tokomela mai te, olingi kaka obeta baflèche partout, musique ya polémique, kaka ya polémique. Bokenda polémique oyo ti wapi? Yo okomolandaka affaire, bozo orienté carrière na bino kaka na polémique. Siko ta nde baotiela yo badéfi. Maka ozali kaka alobi ke tobeta masolo na yo dimanche, so concert eleki ndeni de bato baotiela yo kaka badéfi, parce que yo mo ozomilukela baproblème. Obandaka nano na Wera, olukiluki baproblème, oétouffe carrière oyo na baproblème ebele. Héritier, il est temps que o redescendre sur terre, ocomprend que otika contenu na yo eloba. Osala musique ya bien, osala musique ya bien, tika contenu na yo eloba. Yo komaka don ndeti bokomona problème na bawarrior. Omona kote opacho RFI abeti MS 12, baloba ndenge bazoloba te. Asalaki mosenzi moko boye na Gare du Nord, baotuna question neti akabeta kaka Pacho RFI na kilelo. Yo oza bien, otikaka kombo ti mpo bayaka bapeti ya zacle so ndeni nango. Biso makambo toloba, biso na audience koleka bino na kilelo. Ndenge nakobeta sika makambo nalobi eke koleka oyo osali. Pour preuve, natika Google Ads na monoko ya bacongolais nyonso, na baartiste congolais baloba yango, bayebi te place euta, bayebi te euta awa. Na baartiste musicien baloba yango, nga moto akotisa bango na monoko, et c'est la vérité. Bato tu bakoma koloba mo oyo euta mpa Congo Kis. Biyo mpa fo ya nani moni. Pourquoi? Parce que eza haine. Bomona kaka so motu moko alobaka bien Fally, neti ye te, neti ye te, neti ye te. Bokozala bongo te. Sikoyo olingi Héritier obebana na bato ya Fally, obebana na bato ya Ferre, oyina bawarrior, oyina bagola, olingi baspiritas bazalaka bango mo. Baza combien baspiritas yango? Après oluka osangisa baninga na yo po boyaka botondisa, bosala musique ya business te. Or qu'il faut osala contenu ya bien, musique ezala bien, bato basomba batike, esalaka ozo rentabiliser musique na yo. Mais so bosalaka musique moko boye, bosangisi bastaff nyonso parie, boye botondisi sale moko boye, en fin de compte, est ce que financièrement se retrouver? Bosala neti kaka musique ya tembe, mais musique ya bénéfice, mbongo eza te, ekota te. Biso mani tobenga mbongo geld, ekota te. C'est ça ntongo olobaki nga na oyemba na omela mai te. Ça, eza bapique, parce que bayebaki que video efale amelaki mai, tosala. Après otongo oleka émission mosusu, owangani yango mosusu. Donc obeta bajeu moko boye, bapolémique moko boye, neti hypocrisie, neti soki nini, tocomprendre yo te. Or que tu avais le soutien. Moi, j'ai vu la tendance des warriors, ils étaient prêts à soutenir le concert d'Héritier pour basala Ferre mpasi, balakisa Ferre que. Yo échoué na Paris La Défense, mais côté Héritier a réussir. Mais Héritier, tu sais pas jouer au jeu là. Faut être parfois intelligent, faut avoir de la diplomatie na makambo mosusu. Olanda papa sango, sango aza moto ya haine. Ya yinaka na Fally, réseau yebanaka te mpo Fally aleka na émission na ye te. Mais yo en tant que artiste okota na badélire ya papa sango te. Ya osala parce que ba haine na ye contre Fally. Mais yo oza artiste, tikala na pono ya artiste. Kokota na baja bosenzi bongo te. Okanga na koyemba sans mai. Nana ngo apekisi koyemba na mai. Okomela mai na yo tout ça. Okoyemba après ntango oyemba bongo te. Okomo matala, okomo yemba lokola likelele, biso toye tocritiquer, okomo osilika. Ntango bakomela yo bonjour prise na privé, osiliki na orépondre te. Oyo baba warrior, soki ndenge nini nango. Oh! Bosala bongo mpo ani? Botika boye nde bosala wana. Fally lelo ata bolobi nyonso bolobi wana, bokitisa carrière nete aza likolo, aleki bino nyonso na succès. To batunaki yo question mpo papa sango nani aleki yo na succès, otanga Kofi katika otanga, mais oyebi ke eza Fally moto aleki yo na succès. Nde oyebi yango te. Na banzembo ya succès, na banzembo bolandaka ye, banzembo na ye te mpo bosala banzembo na bino, boyebi yango te. Mais boza bato moko boye kaka wana, olingi polémique moko boye ezanga nango motu na makolo. O te, nga na oyemba na mai te. So olobi bongo te, bato baya na concert na yo te. So olobi kaka na oyembela bino bale baron, oteki banzembo na yo te. Yo na Ferre bwaka nde bato awenge ya batina te moko, okozwa ide te. Ferre kaka ndenge moko, boya mobondo, tolakisa bango, tolekaka bango na ebele. Yo koloba na bato no te kaka bafanatiques no bagaulois, boya kotala concert na ngai, artiste na bino Ferre bolingaka, na koyemba bien, na kolata bien mokolo wana, toyemba banzembo, tosala tout, tozonga na répertoire na biso, tosala boye. Okoloba bongo te. Donc bato faut baya, faut bayeba kaka polémique moko ezali, boya mobondo, tosala soki nini yango wana, tolekaka bango na ebele. Ale suka nango mfwilu. Bosalaka bongo te. Makambo deya se change, makambo wana eza yango na ntina moko te, na litomba moko te. Gaz Mawete nous a prouvé cela. Abeti Cigale sans que asala babiloko wana, tolakisa bango, tosala soki nini yango te. Bobeta miziki so bolakisa bato, boleka nango Mayday, boyemba nzembo eleki Mayday. Depuis Mayday etelemi na marché ti lelo, bibi derrière moto alongola yango te, elobela bino eloko te. Tala bato sikoyo, Héritier yango ye wana bamoni ye aomela so mai. Bo sikoyo artiste soko omeli mai te, bolingi omela ndeti nini? Voix eza gorge esengaka mai, ekozalaka ekauki mai, ifo omela. Sikoyo soki omeli mai ndeti te, ngai na oyeba te eloko nini omela. Bangi ekauki so souvent makasi te. Bangi ebonga mpona barappeur ndeti biso boye. So rappeur orape, esengaka whisky, esengaka bangi, c'est normal. Monsieur mpe komela bangi na ndenge ke epesa ye inspiration, epesa ye courage, motivation, oui, mais voix esengaka mwa mai mpo ezala soulagé, esengaka repos, esengaka pongi. Logique eza yango wana. Sikoyo yo sikoyo oyebi logique, ma olingaka osala lelo mwa boye mpona polémique, likolo nango obimi ridicule. To bato sikoyo ware moko asomba etike, aboyi na ekoya. Ale osali biso su mpiaka, okomi oya soki kopesa biso baraison bien après. Botika nde bwaka bosala wana, yeah. On va féliciter Werrason quand même. Werrason, par rapport à Nabatura Kofi, Werrason n'est pas en conflit avec ses poulains. On va voir Ferre Gola qui l'a manqué du respect, a sozi na ye na clip, a manqué respect, benga ye jaloux, asala tout. Mais ye wana Wera akenda kobeta na Festigola, Festimpiaka. Malgré que Héritier mpe amanquaka ye respect, mais leo bazongani bien, aokende kutu poto spécialement mpona koassister na événement ya Héritier, aopesa poulain na ye force, parce que bahéritier wana bayaka lokola bana ti lelo, bakoki kose détacher te, baa toujours na besoin baforce baWerason etc mpo ebooster événement. Vous voyez un peu? Mais Héritier, osali mama na erreur, okosala bongo te. Okobooster no événement Werason na kozala, mais oza obligé tozala en conflit. Sikoyo lelo bagola mpe balingi bakota sikoyo conflit wana. Tomoni Gouve le Gaulois, bala mama, bato nyonso balingi bakota sikoyo conflit wana ke acritiquer Fally mpo namelaka mai. Ok, l'eau c'est la vie, moto nyonso amelaka mai. Artiste aza na besoin mai, aza na besoin ya repos. Surtout osali bongo, ocréer sikoyo conflit moko boye mpo bagola bakoluka bainciter sur conflit wana mpo baza na mposa ya échec na yo. Taka maka ozala olobaki tozela ye dimanche. Bagola balingi yo te, balingi yo échoué, balingi motu oyo areprésentaka Wenge ezalaka affaire yo. Sikoyo faut tima na makambo wana, okozala bien te na bato wana, parce que oyebi ke balingaka na bango yo te. Mais bino lokola bozalaka na bino kaka nde bozalaka wana, olingi polémique na Fally, ozocréer sikoyo inimitié, ozocréer guerre moko boye ezanga nango ntina na veille ya événement na yo. Faut réfléchir. Baartiste congolais bozalaka babouliste. Boza nano na se makasi, boza na pourcentage ya mokie ya bafanatique. Pourcentage ya nano mokie makasi, eza baloko kaka bafanatique congolais. Sikoyo face à un artiste international oyo bozala na langage moko ya bien mpo boprofite mpe na côté international na ye. Mais bino bolingi te, bolingi bozala nde boza, bolingi bozalaka nde boza wana, bozala kaka ndenge wana. Félicitations à Werrason encore une fois. Lui ne combat pas ses enfants. À la différence de Veliseke. Veliseke ya combattre ba na ba niveau moko, donc nde place Fally aza lelo, ye alingaka Fally azala wana te. Fally ka bato nyonso bazonga na makolo na ye, basuka loka basam titu, bakoma kobeta baconcert na barestaurant, etc. Non, ok, faut kolinga évolution. Musique ezalaka bongo, relève faut ezalaka. Et moi, je veux féliciter encore Fally. Fally, aujourd'hui, on a vu comment il a donné la force à Oxlade. Clip ebimi sikoyo, akomi koposte yango, akomi yango mpe mwa, akomi tiela yango mpenza publicité, akomi salela yango publicité. En fait, eloko banda kosanga nango ntongo ezalaki en audio, mais ntongo ebimi sikoyo clip, Fally ye moko aposte yango na Facebook, na Snapchat. Non, azocontinue kosalela yango promotion parce que Oxlade, il a beaucoup d'estime pour Fally. J'ai posté une vidéo sur Facebook ou Instagram, allez-y voir comment Oxlade parle en anglais. Il dit que pour lui, Fally et les musiciens anglophones bazalaka ndenge moko, baza grandeur na bango ezalaka ndenge moko. Différence ezalaka e Fally alobaka français, mais mpo na ye kutu français eza langue moko ya bien mpona bolingo, alela yango fort. Donc mpo na ye azosala ne différence entre Burna Boy na Fally, amona bango nyonso bazalaka bagrand artiste. Mpo na ye azosala badifférence ya bagrandeur te te. Aza fier na Fally, aza fanatique, donc aza mama na warrior. Mpo na ye, komona un artiste francophone koévolue na niveau ya Fally, il est fier. Et même journaliste alobi na yeki, alobi oui, amona ye grandeur ya Fally na Afro Nation, andima ete Fally akozala connu na niveau wana. Wana soki tokei na dimension internationale, mpona comprendre grandeur ya Fally, faut bima sikoyo osala sondage libanda mboka. So otikaka na ndenge ya communauté, ofanda na banganda esika bato baboya Fally, Fally aza eloko te, bo Fally aza nani yango ti wana bajeu banganda. Bima sikoyo na ndenge ya communauté, omona. Bima hors communauté, omona grandeur ya artiste Fally, omona ke jo wana aza na baprouesse, aza respecté, aza légende na ndenge ya solo, ya ndenge ya maseki kutu te. Il faudrait qu'on respecte nos légendes. Respectons Fally Ipupa, respectons ce qu'il fait pour la musique congolaise. Il est en train d'honorer la musique congolaise comme personne, comme jamais auparavant. Et lelo totika kotiaka ye na bapolémique moko boye à deux balles. Focus sur les événements. Et je voulais dire encore un autre truc. Fally, il est en train de tendre vers 2 milliards de vues sur YouTube. Tala sikoyo moto abongo. Tala écart. Et à peine tolobaki que Fally akomi na 1 milliard, lelo akokende 2 milliards. Parce que toi, imagine en termes de revenus, jo wana azo se retrouver ndenge nini? Bon, moi, bato moko baosala badébat, baoki se comparer na Fally, mais financièrement bao se retrouver ndenge moko te. Business oyo Fally azosala, bino bosala yango te. Ezwa bino temps ti bocomprendre business, bocomprendre que musique eza mpenza business ya solo. Yango wana Fally atraînaka so te na babureau, azokende, azolanda baboss, asala soki nini. Yango nde bino bosalaka ti lelo, parce que c'est quelqu'un qui se retrouve, musique na ye ekóma na rentabilité moko ya makasi. Il est devenu l'artiste le plus rentable de l'Afrique francophone. Biloko ezalaka nano te na bane oyo biso banda kokola ti tokomi na age oyo, toyomona artiste aboye baya liboso. Etant biso banda toyaki bomwana, biloko wana ezalaka te. Artiste aboye toyomona ekanaki mokolo Fally. Biso nde tokoli boye, tomoni sikoyo artiste moko akomi na niveau oyo ye aza wana. Liboso na ye moto azalaka nano te, avant ye moto azalaka te. C'est une fierté pour nous, c'est une fierté, ça je cesserai de le dire, c'est une fierté pour les Congolais d'avoir Fally comme artiste, comme Congolais, comme compatriote. Nayebi ke epesa mpasi, mais eza bavérité. Et puis vidéo na so bokei na Facebook nango, botali yango, bomona ke importance ya kokendaka bafestival. Festival eza eloko te ke na ndenge ya communauté congolaise kokritika biloko moko ezanga ntina. Festival, même Burna Boy so azalaki congolais, balinga bakritike makasi, mpo baévénement ebele ya Burna Boy ezalaka bafestival. Mais festival, mpo baévénement ebele ya Burna Boy ezalaka bafestival, na festival, mpo batia tête d'affiche, il faut ozala motu moko oza na succès, ozala connu, ozala na bachanson connu. Et puis na festival yango, bato bayemba banzembo na yo, il faut ozala danger. Et festival ekolisaka artiste, ekolisaka carnet d'adresse ya artiste, ekolisaka mpe grandeur, esalaka artiste badécouvrir ye. Nde Fally akende na Fond Nation wana, baanglophone wana badécouvrir lisusu Fally. Ah, nzoka nde jo aza grand boy. Banzembo mosusu bayoki wana, ah, bake oluka yango na baYouTube. Ah, ezalaki nzembo nini wana? Bake oluka yango na baYouTube, batuna en plein festival, baotuna na ah, nzembo nini eza na feeling ya bien. Donc badécouvrir yo mbala moko. Siko motu aza exposé na baniveau bongo, naloba yango tout le temps, yo bolingi bozala nde moko na ye en terme de succès, eza impossible, eza impossible. Il fallait avoir compris cette chose là très tôt. Kokendaka bacérémonie, kokendaka bafestival, kokendaka biloko wana nyonso, pendant que baartiste congolais banda kokufela na kaka kwanga na dendo, ye banda kokende komiteka, amiteki. E lelo barésultat yango te. Ana besoin te ke o concert na ye, faut Kofi moko boye aya kotia ye poids, non. Mais bahéritier baa na besoin bawera, baa na besoin biloko wana esala soki nini mpo bato batiaka na événement na ye. Fally aza so na biloko wana te, ana ntina nango te. Aza na bawarrior déjà, na bafanatique, atongi deya carrière na ye, et ça, c'est un fait. Sikoyo makambo toloba oyo, bacongolais oyo bacomprendre yango, eza bacongolais oyo baa baaverti. Bacongolais basenzi mwa bacomprendre toloba oyo te. Fally azosubir eloko wana, aza entouré na bacongolais moko basenzi, bakocomprendre grandeur na ye te. Bamesaka na baartiste moko ya mike mike, basala makambo ya mike mike, makambo ya minene basalaka te. Bocomprendre ndeni makambo na ye. E tozosenga gouvernement mpe arespecte Fally. Toka Fally akozala te wana tuna bawarrior boluka place soki ndenge nini mpo bocompliquer makambo ya stade, bato bakufi soki nini nini yango. Non, Fally akomisa Stade des Martyrs lieu moko touristique en faisant le concert au Stade des Martyrs. Atika yango lokola emblème. L'étranger badécouvrir Stade des Martyrs grâce à Fally. Esala visibilité, esala promotion ya Stade des Martyrs. Bamosusu bayebaki yango te, étranger ebele bayebaki yango te, mais grâce à concert ya Fally nde baposta yango, bapage international plutôt eposta yango, bachaîne, etc., epesa yango visibilité. Et lelo Fally kobeta concert na Kinshasa, faut bo respecter quand même gouvernement na biso, botia badisposition ke abeta concert na ekimia. Ndolo toyokaka insécurité ezali, bazambe eza pembeni wana, etc., etc. Kote wana eza bien te, mais bato mingi bazo insister sur Ndolo. Pourcentage eza ebele ya bato balingi concert ezala na Ndolo, mais badisposition faut ezwama. Mais biso olingi ke Fally abeta, soit abeti Shark Club, soit aniatieli biso Palais du Peuple wana, mpo alongola botutu oyo Ferre Gola atikaki ya Festimpiaka. Faut alongola yango. Fally faut abeta événement wana, asala biso bien. Boloba nyonso, mais guide kaka moko, Aigle. E mpona kosukisa, seul artiste epuis musique ya Congo ezala musique ya Congo, awuti mpa moto, abimi, aleki moto yango na succès et puis na baréalisation, ezalaka Fally. Bato nyonso bobetaka ma calcul, bomonaki bato nyonso babima na baorchestre, bato balekaka bato wana te na succès, baleka bango mpe te na baréalisation. Fally aza le seul, tofélicitaka ye quand même. Merci. Wera abangeli Héritier, amoni kaka ete soki aye na concert Héritier te, mpiako ekozala wana, eyokisa lisusu ye moko soni, parce que Héritier aza mwana oyo awumeli plus na Werason. Werason soki faut apona entre Ferre na Héritier, apona Héritier, alingaka mingi Héritier. Yango bomoni ke ase déplacer, baannonce yango deyaki bato mpo baya mpe événement wana ezala mpe ke Wera kozala, ekobakisa lisusu ampleur. Bato balingaka bamoureux ya Wenge, bato tu wana bakozala na concert Héritier. Tosouhaite Héritier bonne chance mpona concert na ye, mais Héritier, zala mayele na communication na yo. Eloko ebonga bino nyonso, communication. Hypocrisie, communication moko mabe, objectif eza te, vision mokie. On a dit la vérité pour le bien de l'humanité. Si tu as aimé le contenu, tu sais ce qu'il te reste à faire: tu t'abonnes, tu partages avec les autres et tu laisses un commentaire pertinent, tu mets un like. On est ensemble, c'est ton youtubeur préféré. Paix sur vous.